mabe ya kosakanate. Gradimu ya toujours sur terrain. Biso to kitaka na terrain pour na rejoindre image donc tension eza na ndenge ya kosakanate. Donc bino mo bozo mona toza en direct. Il y a palais du peuple tozo sa musala ka ndenge ezalaka. UDPS bazo marché. Pourquoi? Parce que balingi te Malonda Aleka comme président ya Seni. Balingi pété baloi ya Minaku Eleka na sakata. Donc tozawa toujours en image Gradimu ya sur terrain. Donc voilà comment nous risquons pour vous servir Tonyo kwa makaboye parce que nous sommes en danger ici. Donc bakoki ozwa biso bakumbi biso bakena biso mais comme nous sommes dit que il faut to la kisabino réalité ndenge ni makambo le karanakati ya République démocratique du Congo. Voilà awa stade bino mo bozomona. Donc toza na kati ya mabele lacrymogène tozo zo yango tozo mela yango grand prêtre César ngadi na ndenga kosakana te. Donc en image donc continuer. Donc mystique koto yo esi yindi parce que bandeko ba outil limité. Et si bakomi mais de l'autre côté Kelly ndeko Kelly pe azakuna na ekiri ya ndeko Frank Diongo total non pe ba image à côté kuna soki masolezo kenendenge nini. Donc ingénieur Kelly en image la kisa biso ndenge masolezo le kampanzi kuna ya ndeko Frank mela seni telemeli makabwala to boy makabwa to mele so bato to boy autolimité les millions de positions au Kamamboka si on peut le marché makabwa hypocrisie. OK donner makabwa hypocrisie to telemela Monsieur Kabila a baissé que Azala bongo candidat. Donc, maître état de droit, égal Kabila, Malonda égal Nanga, Malonda égal Malumalu, Malonda égal même si Baroba lobby, les animaux na Sengeli était toi informé, c'est l'obligation d'informer, c'est tout.
Viva! Udps! Viva! Viva! Pachibe! Beto! Pachibe! Beto! Voilà comment nous risquons. Nous risquons arabe, donc qui massacre et il dit la population. Donc il faut qu'il meure. Bon, on reçoit pas balle, on reçoit pas balle. Donc faut d'avoir Mayele. Bon, on reçoit pas moi. Et là on mbunzu, quand on est un grand prêtre César à l'Obara. Mbunzu, donc on a dit coche. Donc voilà, et les carabos. Nous jouons deux rôles à la fois. Comment ça?
facile à comprendre. C'est une opposition. Père a tiré la rabie sur ma loba. Opposition est pouvoir. Si on a l'opposition, on a l'opposition. Il y a plus. Donc, je me dérange. Pouvoir, l'opposition. Mais est-ce que vous avez déjà. Vous avez là. Même moral. Maléli. Papa, on a des amants à Kabila. la mboka jusqu'à maintenant Kabila kumbela mboka na bajali mabungu na pesa na bango te muba bazela mutu na bango Kabila oza muba na eloko za osala biso na mboka to bunda pona pepe pona mboka to sula mboka EZALI. Jeudi, ¿qué más?